Nalingaka JB. Sans blague, parmi ba musiciens oyo nalingaka na mboka oyo, soki baza 10, JB aza na kati. Il a besoin de la prière. Pour être franc, c'est JB qu'on réclame maintenant. Ah bon? Pour être franc avec toi, c'est JB. Ça devient sérieux. C'est la mort qui cherche JB. Ça, c'est le prophète Denis qui parle. Monde ya zawa, nde ngai prophète Denis namonaka, il est déjà en rouge. Ça dit, il est déjà touché. Baza trois musiciens. Moko aza mwa mokolo na bango, eh. Mosusu aza mwa jeune. Je te parle ici en tant que prophète. Politique, musique na biso na ba église ekomi trop spirituel. Nga na na perdre mwana ya 9 mois ya mwasi na Paris wana. Nga nasala campagne mosusu na stade de Martyrs, mère akufi. Kizamina asa tata Raphaël leki na mobali akufi. Omoni spirituel ndenge eza wana. Eza ba conséquences. La spiritualité. Quand il y a une réclamation, ekenda otouche. Po mbongo nyonso wana balia, nalia mbongo ya JB. Mais soki ye aza réclamé, c'est que mbongo na ye mpe eza réclamé. Alors bao balia yango, ou ba participer na yango. S'il y a une réclamation, ils peuvent tomber dans le piège de la réclamation. Cuisinière na ye, mutu moko naza kolamba biso na ndako na ye. Ah bon? Wana eyebana te? Oui, mais eza bongo, akufa. Seguin akufa. Zulema akufa. Mwana Océane akufa. Fille na Canada, dans ces zones na Canada, accident. Mwana accident. Le temps de retour. Tout ce que l'on sait, ce qui est mûri, monde eza cercle. So olonaki eloko awa, ntango ozotuna, okuta eloko wana ekoli. D'accord. Komi kosenga ba retour. Kolia mbuma. Donc, ba retour ya biloko tu natangi yo wana, oyo moto moko akufaka na concert, moto moko boye na stade. C'est lui qui connaît ce qu'il a engagé, ce qu'il a fait dans sa vie. Parce que tout se paye ici. Tout ce que l'homme aura semé, le moissonnera. Na longwa côté spirituel, na côté siko, na côté physique et relationnel. Concurrence ezalaki entre bango na ba wera, na ba orchestre mosusu, na ba la vigneur esthétique. Ba concurrence wana ezalaki kosenga côté musique, il faut ba biloko mosusu, il faut esalema. Toute action satanique ezala na répercussion nango tôt ou tard. Ata ba biso kisi oyo moto akokufa te. C'est eux qui te disent. Mais na spirituel, bango bato ba récupérer. Ba condition wana ezaka biso ba leader na bango ba leader musical bato bayebi yango nde ba maintenant. Il faut un grand homme de Dieu. Mais soki asambelaka déjà na bato na ye aza na bango. Mais baza moke. Esimbi te. Soki ozosamba na bato bazokufa, c'est que ba moke. Puissance ya moke. Donc il faut que moto akosala délivrance wana eza deux trois personnes moko très bien travaillé oyo ekopermettre bana fausseté te, bana fausseté baolenga te, baokende mpenza na bonzambe. Alors, nous devons l'aider. Moi, en tant que prophète, on doit l'aider. Il faut que JB prenne maintenant le temps de prier. Roger Ngandou, c'est un garçon qui réfléchit bien. Il faut vraiment le consoler comme il faut. Maison Awa Toza, chez Maman Nicole Malonga. Ye yaka, oza na poto, mais boyebi te. Yaka, ah, tokiti na metro, château rouge. Bakayau. Bakayau awa. Ah, ozomona oki mbondo. Oh la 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 la. Na Paris. Zela na oyeba, asaka omoni ndaza bo asaka so bino na metro. Biso batani, biso tolinga koloba mingi. Tanga. Awa toza awa nini? Awa toza awa yaka sikoyo na place tokoti. Aza mwana mboka mama Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga awa toza, c'est-à-dire awa toza na magasin awa toza oyo boyokaka partout na monde. Nicole Malonga awa toza, mama awa toza devant vous. Toza na Château Rouge sur la rue Christine numéro 3. Awa naza na produit spécial, ba produit oyo elongolaka ba tache. Tozolobela makambo ya batampo, bamama babebi ebele, bamama bazotambola kaka na bapoudre na bafond de teint. Nicole Malonga awa toza awa na Château Rouge na ye mpona kolongola batampo ya bamama, banduta ya bamama, bamama oyo mpe baza na besoin ya kosala taille mpona kokitisa mabumu, bamama oyo baza na besoin ya kosala baforme, alingi azala na tolo monene, alingi azala na nsima monene, ba hanche monene, mipende monene. Mama Nicole Malonga awa toza nde kaka boyebi depuis 2007 nateka ba produit ya ko grossir ba fesses, sein, mollet, hanche. Voilà oyo evimbisa awa. Mpona evimba. Ah! Non, non, yo ozomona te. Oyo eloko moto. Eloko evandisaka mabala eza mpona mibali. Grandissement, ça grandit. Dimension olingi soki omoni ekoki kosuki wana. Sino kopasuka. Nakotela nakobongisa. Ezo traité tellement. Vraiment, nga mona aza victime na meki yango. Oyo bazobenga ye na Denis Lessi. Denis Lessi yeyo azobongisa loposo. Baproduit toteka yango légalement na magasin, ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto, tozoteka yango légalement. Je pense que bomoni ndenge eza na ba rayon, eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali ba produit authentique, esalama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. Toza boya te nango Nicole Malonga akosa bino te, ye moto abanda makambo yango kala. Awa toza boya te nango Nicole Malonga. Eh, munwe qui a dit que bandule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris, oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te. Boyebake bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur. Hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga Ske. Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy-le-Sec na sima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris pe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko Afrique Info avec Franck Stemay Kiyanda Nkala twende X Pass Marandura Bon début de semaine à vous. Merci de la confiance et la fidélité que vous accordez au programme de votre chaîne Africa Info. Merci également à tous les amis de Franck Stemay. Nous sommes chez le prophète Denis Lessi, dans le cadre de l'actualité ya mboka na biso, en commençant par la politique, la culture, et puis tout ce qui sera Gabriel Boyebi, le divertissement, et puis la divers nyonso oyo ils ont entouré monde culturel. Moto nzambe mbote. Nde. Merci, ouais, ça va. Ntango aye ole yo moko. Te, beaucoup Te naliaki. Oliaki. Mais Et puis, nakanisa obengi nga ye deux te. fois. Te obengi nga te? Nabengaki yo, natuni soki azali. Ntango ozwi okimi. Nakimaki. Olobenga ngai te. Nyonso 10%. Te. Mère azodesidaki. Yo moto oyebi. Eh, mère. Mère nde mama Chati soki alobi. Nzoka nde tanto osala émission. Eh. Bavandi bango mibale na mbeto. Oh. Oyo azotala oyo mpe azotala. Na ndenge mtafuta ndenge na ye. Eh, mais sikoyo ntango biso tobeti mère. Eh. Ale azongeli mbambo. Abi faut yamba bato. Abi faut yamba. Oyo bato na ngai. Mama Chati. Ngai nazwi break. Merci beaucoup. Mama na montre. Ah. Eh, namemi na client wana. Ah. Ta ta bafuti ngai na. Eh. Montre ya bien. Ya kitoko eh. Papa. Allez. Wana DG Costa. Allez moi eloko. Eh. Wana DG Costa très fort. Siko moi na bengo te. Pona nini? Ah, ya odimine parce que yo so oyaki yo oliaka trop. Donc siko il fallait nga kaka na melo na ezalaki tour na yo nga na wanga na te nga naliaka yo oliaka ah, nga naliaka ngai ye azalaka rare eh. Yango omoni yo ozalaka na yo na ye nga azalaka nanga na ye eh, nga sikoyo ifale nalia eh. Esungi nga fort. Ah. Ah. Bon, so DG Costa alobi likambo seke ah, ah, très fort. Akufa te. Te, ye fa umela na vieillesse. Fa simba banzete bakoko. Na mwana biso apesi biso makambo. Fistoni Graffiti. Hein? Fistoni Graffiti. Fistoni Graffiti. Graffiti. Mwana Bébé Graffiti. Mwana États-Unis. Il faut akende na mère. Faut akende na mère na États-Unis. Abeta tour. Abeta tour ate ya 2 mois. 3 mois bapema mpenza. Danger. Ndeni santé? Non, ça va. Santé ça va? Yo okima biso église oyaka kamba mon parent. Te, na oya. Merci. Namonaki mate ezalaki kitoko jour wana mpona ya naya komona JB. JB mikolo oyo. JB très fort. Petit on a suspendre te. Te, kosuspendre te. Nabengane te. Azopesa makambo. Winner, winner. JB. Nazwi bike winner te ndenge. Azwi bike winner te, azwi ba break te. Azwi. Azwa te. Allez. Moto mo mokonzi mo boye ayeli ngai awa ye mwasi aliaki ape ayeli ngai bika winner akomi na succès akoka su makolo te ayebisi nga vie nakoka su makolo te foka opele nga kar pele kar pele kar esali bien. Alors tozonga na actualité politique. Consultation ebandi. Conseiller mokonzi ya mboka, professeur Eberande, abandi consultation mpona nouveau gouvernement. Question nanga ezalaki: gouvernement nde ozomonela yango ekozala na mission nini, yo tant que Congolais d'abord et puis mosala Nzambe, et deuxièmement, profil nini ya premier ministre ozomona oyo faut batia, mokonzi faut anommer comme premier ministre? Bon, mission nango ya liboso, kosilisa guerre, parce que na minute oyo président Félix, manteau epasuki te, ezali nde naloba yango dimanche, tokorepete yango te, manteau na yo ekatani te na eza nanu. Et puis bafaiblesse nyonso baomema ye ekoresi te, parce que Nzambe ana ye. Président Kabila ake mwa précipitation, parce que prophétie na ye ya retour na ye to ya esprit ya mwana na ye moko aoya nango, baprécipité chose ekapote, parce que bato bakoma omona esiko agresseur, donc ebomi ye. Alors gouvernement na eza na trois missions. Mission ya liboso eza ya kostabiliser mboka. Kostabiliser mboka, d'accord. Dans le sens que tous les petits mirimiri toya nango, courant, mai d'abord, courant, nzela, eza bapriorité. Tomesana na biso mwa banzala na biso, mais tozala na nzela, embouteillage eleki, banzela efonctionne, mai ezala, courant ezala. Omoi te tovanda ya bagroupe, ozoka bagroupe partout. Donc tozovivre su te, mai ya malili eza te po groupe etango moto ya moke ekosalisa congélateur te. Il faut emema énergie, etravailler énergie, etravailler énergie, mai, courant na mwa moke bamema banzela ya ville, surtout ya Kinshasa, par rapport na situation to nango, mpo nervosité ya makasi. Donc biloko tout ezo énerve bato eke retombe pas président, c'est pas bien. So mai na courant na nzela ekomi koatténuer, bato bakita, bacomprendre guerre. Alors deuxièmement eya, et puis na kati wana mpe bazotravaille mama basoda, mwa baprime ya bato bakos'énerve na lero. Soki elongwe, soki bakipe biso awa, bake na guerre. Guerre wana il faut esila, parce que mission mundele asupportaka dictateur oyo asupportaka bato pendant 30 ans. Mobutu asali 32 ans, balongoli ye mbala moko, bacréele départ. Kagame, tosali conflit ya 30 ans, faut bacréele départ. Yango omoni bakoma kofrappe ye. Et puis na niveau spirituel, 30 ans ezali âge mûr oyo mutu il faut a prouver de quoi il est capable. Donc souffrance ya Congo esili. Normalement année oyo, faut président asala effort na gouvernement wana, basilisa situation oyo ya 30 ans oyo. Mais batika na combien de temps? Po Bana basala 3 ans. Mission na bana 3 ans. Oui. Bana 2 ans. 2 ans. Ah non, presque. 3 ans. 2025, 3 ans. 26 na 27. Oui, donc bana 3 ans, c'est suffisant pour un gouvernement de faire ça. Basala haute politique. Yango omoni neti bakendaki Doha, nde bakendaki kosolola wana, eza ba haute politique ebomi Angola, parce que ambition ya président sikoyo na gouvernement oyo ya kodote malo, akozwa difficulté kaka na bafaux opposant na biso ya awa. Baoya te wana. En tout cas, tolinga tomata, baoya te. Baomona neti soki baye, badédouane ye. Or fallait bazala mpo toconstituer force, to attaquer Contre l'ennemi. l'ennemi. Mais comme baa na baambition personnelle, ba Moïse Katumbi, ba lodele wana, bayaka ekiri moko na bamatata mpo même ekiri. Donc baambition ya misala bango baza plus na baambition ya mbongo, ya pouvoir. Alors bakolinga nde ya kweya, président Félix akweya de façon ke baya. Or 5, un élu qu'on a voté, il a mandat de 5 ans. Donc on ne peut pas les stopper. Po ye Kabila bastopaki ye na 15 ans na bamandat na ye te. Personne l'a stoppé. Donc on ne peut pas stopper quelqu'un qui est démocratique. C'est là où les blancs ont des problèmes. Quelle est la raison? Parce que mandat esili te. Même na poto so mutu bato mamarche eza, mais on doit laisser moto akende. Ah, c'est ça, mandat, ouais. Alors toi, na démocratie nanga moto acréé, tobondelaki ye mpo asala alternance ya liboso. Quelqu'un qui a fait l'alternance ne peut pas tuer l'alternance, peu importe les actions ya moto wana. So baaction eza mabe, constituez-vous en parti politique, boya koconquérir pouvoir. Mais bake na avance, basali oyo basali déjà ecréé. Alors bakokota sikoyo na négociation. Alors gouvernement oyo eko mpe kotia bango ouverture. Soki baya bato ya mayele, bakokota banégocie po seule issue oyo etikala na bananga na banini ezali mpo Congolais Négociation. Congolais akondima guerre esu te. Ma oyo tomoni na bacrise oyo toa nango, tokondima guerre esu te. Donc Mananga ayaki awa, akumisi Nzambe na Palais de Nation, akufa. Baoyo bayaka na période ya RCD, bayaka awa na Njili, bakufa, tobengana bango. Donc Congo capitale eza awa, tokomi hostile na mwana ya fou oyo ya chef état major ya mwana ya Ya Uganda. Ya Uganda wana, c'est un malade, parce que oyo akodécider na mboka, bato baomona biso nde basi na bango. C'est compliqué. Oyo vraiment peuple congolais, faut totomboka na bino baoyo na Kisangani wana, il faut botomboka. Eya normal te ndenge bana oyo baza na Kivu kuna batomboki. So baoboma biso, basisa biso. Vous ne pouvez pas rester tranquille na l'air oyo. Faut bofâcher mwana wana, il faut to trouver solution, faut kobengana ye. C'est un malade mental. D'abord un, Nzambe abisinga akokufa. Deux, tata na ye mpe azokufa. Trois, nani oyo ye moko, nani, Museveni, nani, Rwandais. Rwandais akokufa, bakokotela rébellion. Mwana na ye mpe bakondima ye te, parce que basali mabe trop. On peut pas succéder lisusu na bato basali mabe. Omoni mwana oyo bandimi na Tchad, parce que mwana wana azalaki motu moko asala mabe trop te, mais bandimi ye mpo na liwa ya papa aye, akoti ndenge wana. Mais na logique, bato balingi bahégémonie su te. Po tata azwi mwana ye, ozwa te, tolembi, tolingi yango su. Donc bref, faut to mettre, faut ba mettre fin trois missions wana ya gouvernement sika ya oyo. Gouvernement ya sika, mpo epermettre bandima bango bakende na baaction mosusu. Très bien. Profil ya premier ministre? Profil ya premier ministre, il faut azala vraiment agressif. Azala mama azalaki agressif te, mais a mama. Mais là on a besoin d'un homme de gueule, moto aza na monoko. Omoni bagenre ya ba Jean Pierre Mbemba, mais réconciliant. D'accord. Hein, omoni. Mbemba te? Mbemba te. Mbemba brutal, Mbemba te, kimongala eleki, mais c'est un bon élément. Jean-Marc Kabund? Te, ye te. Ye Il faut afukama, il faut eh, alobi mabe trop mpona président Félix, eya bien te mpona bénédiction na ye, c'est son président. Alors babiloko ebele oyo parmi bato bafaire chuter président, crédit ya président Kabund, il est là à l'intérieur. Donc Kabund doit s'humilier. Mais ozala gouvernement union nationale, non? Union nationale. Ekoti na baopposant. Mais bango sikoyo bazolinga kokota te, mpo soki bakoti eréussir, moto akozwa vuya eza or président akozwaka vuya mpo asali déjà banégociation ya makasi na baaméricain, baallemand, banini, ezofuta na baunion européenne. Alors bango baza obligé bajouer carte wana, bakota kosauver mboka na bango moko, mpo bampiaka mpiaka eleki makasi. Baza wana, bakomi bilobela mingi. Moïse mpe akodépenser so bambongo ne te mpo na bango, ozomona, mpo achômer trop, kaka sorti, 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 sorti. Alors c'est ça le premier ministre azala agressif, azala social. Maintenant ozomona na écran prophétique, hein, parce que oyo eza pouvoir ya président ye moko, mais awa tozosolola. Bon, nga mpenza soki na propose président mpenza akotia ata alingi te. Jules Alingete? Premier ministre? Eh. Ah bon? Il est dur, il est trop dur, il a des réalisations. Il est trop dur, il a des réalisations. Soki moto oyo alingi ete bapesi ye pouvoir, alingi ete aza moto moko arekilaka te devant ba arekilaka te. Il peut faire face au Rwandais, il peut faire face à beaucoup de gens, po ayebi baministre ebele, bato ebele na Congo, ayebi moyibi na bango, mode opératoire na bango. Omoni Mbemba, soki azalaki agressif te, il pourrait faire un premier ministre, mais ameka na défense, epesi te. Alors toko reprendre su, akozalaka na gouvernement, hein? Ndenge amesanaka ba vice premier ministre na ye, mais il faut alingi ete batype lokola balingi ete. Mais élément nini de base ozomona na gouvernement oyo bako reconduire na gouvernement sika? Neti bato lokola baLwando. Guy Lwando. Faut amata. Lwando, il faut amata. Bapesa ministère moko régalien. Ministère moko régalien, oui. Il est fort, ye Mbemba wana, il est fort aussi. Nani, bon, finance akotikala na ye, il est fort. Fwamba te? Fwamba, Fwamba akotikala na ye parce que il est fort. Mais na bato oyo ke tolinga agressivité, Guy Lwando. Famata. Famata. Aza maître avocat, aza aza juriste, aza biloko ebele. Ye mpena il faut ministère mwa makasi. Shabani mpe a makasi. Shabani nani? Oyo intérieur. Ah ok, Jacquemain Shabani. Jacquemain a makasi. Mama wana ya affaire étrangère. Ye fa atikala. Ye fa atikala. Te, ye to ye mpe tosongi mokonzi. Mama wana. Ye fa azala wana. A makasi, ye. Wagner. Wagner, ye fa azala et puis basala baentrée ebele, baentrée ekota ebele, mpo ebele wana baa makasi te. Donc oyo batikali wana baremplace bango. Baremplace bango. Bongo justice? Justice mpe bakoremplace ye. Azalaki mpo na guerre. Non, abouge mwa mingi. Un esprit ya kochanger, mais moment ezala te. Moment oyo toa na guerre na peut-être sozo. Très bien. Eh, lui c'est un type oyo soki mpenza mboka ya vandi, bazongisi ye mpona kosala makambo ya sika. C'est un créateur, aza motu mo aza bide. Alors bide oyo aza nango na l'heure ya guerre esimba te, esimba te. Parce que heure oyo sikoyo ezosenga bacombattant baagressif. Défense. Défense, faut batia motu mwa makasi. Faut batia mpenza motu moko ya makasi oyo ayebi armée. Oyo ayebi armée. Faut batia soda. Civil te? Te, il faut batia mpenza un général oyo aza crédible, oyo aza fidèle. Patriote. Patriote. Batia mpenza un général, nous sommes en guerre. Na défense. Na défense, faut batia général oyo aza fidèle, aza patriote, aza vraiment très na Rwanda te, très na nani to Denis Resi te. Donc mutu moko munyamulenge te. Na ndenge ya mabe te. Toza na batutsi congolais oyo tolingaka bandeko na biso. Toza banyamulenge mpe bazali tolingi bango. Oyo toza na bango ba d'accord te na Rwanda. Eh, mais général, il faut aza général. Ministre ya défense. D'accord. Omoni place Mbemba aza wana. Même na, euh, na transport wana. Transport. Oui, il travaille bien. On peut le laisser mais il faut asisa biso eh, ba, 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 ba biloko oyo nini ba na embouteillage. Na embouteillage. Te mobulu mobulu transport. Donc il faut vraiment il faut quelqu'un qui doit nous finir. Kapo mboka eh, comme matata. Mais bakozwa ata ngobila. Euh, transport. Tango ya azalaki embouteillage ezalaki te? Ezali gouverneur. Ezali te? Embouteillage. Ezali mingi te. Ah nani ngobila eh ezalaki. Mais balukile place. Balukile place hein? Eh. C'est un battant. Mayele, aza te abattant. Kinois, tout eh, ça. A esprit. A esprit. Nga alinga ngobila esprit, qui yanke mm. esprit kinois. Ouais. Il peut travailler sur ça. D'accord. Mais eh, il faut pas modifier belé. Vraiment mbala oyo ba combattants. Batia bato bako bato ya français te. Des combattants, mm. des gens d'action. Mm. D'accord. Omoni ba genre neti ba nani wana oyo moto ya UDPS wana. Nani Jean-Marc Kabund. Eh, Kabund soki ezalaka Kabund kitako moto moko asali vision moko apiye nga lelo amoni président avanda na kiti moko ya monene boye ye aye afukami na tenue militaire afukami na likolo moko mm. s'il pouvait faire ça Dieu peut l'élever ah ouais. omoni na primature wana deux têtes oyo bakoka kokende ezali Kabund wana na Alingete je te parle Alingete il est trop strict. Très bien. Merci pour l'idée na yo, c'est comme ça que Oui bien. Mm. Même ye nani wana, il doit avoir un poste moko ya makasi. Pour ko eh pour bouger. Kobunda penza. Eh, il faut avoir poste moko ya makasi. Pour régalien wana pe. Mm, mm. Parmi ba poste régalien wana, mm. bakopesa yango. D'accord. Eh, ye Kabund soki akiti vraiment bapesa ye. D'accord. Aza guerrier. Aza guerrier. Eh, puis batia ba jeune. Ok. Oyo bana colère à vie. En tout cas, je pense que ça analyse bien. Oyo prophète azosala awa pona ko aider mboka na biso kende liboso. C'est très important, nous allons continuer comme ça avec notre émission. Euh, politique tokovandaka wana na nyeto sur mboya consultation parce que yango nde congolais azozela. Oui, conseil spécial aza mayele. Ah, a promet de même à consulter biso. Oui. Na ba, ba homme de Dieu, Très ba bien. nini. Non, il y a ça, Il il est y a intelligent. mayele, aza professeur, donc ouais. euh, c'est pas pour rien ça wana, bato monaka moto président de mayele. moto mais Te mayele. Merci beaucoup l'homme de Dieu, on va on va bien sûr évoluer et puis aller rapidement. Tozwa mbala moko page culturelle ya mboka na biso oyo ezali dominé na événement malheureux. Tozobeta lisolo ya disparition ya mwana ya star na biso artiste na biso monene papa chéri JB Mpiana qui continue toujours à pleurer. Euh, ça fait très mal, ça dérange même que moto a dépôt bande kozoka, azo continuer kozoka, azozoka, azozoka qui ne continue na famille alors ça fait ezosala malamu mingi te. D'abord euh, namekaki kolanda yo mwa moke na sœur na nga Cynthia Kapache, omekaki kofrôler lisolo wana mais awa na ngai olobaki quelque part que papa chéri faut aluka basala nzambe aluka même prophète Chibin batanga na ye baza na ba bon rapport il faut aluka ye basambela omoni nini pourquoi ozotinde toujours na lobondela Namoni esprit de mort na réclamation. Ezaka pa kufeli yango ozoloba ndenge wana to moni yango ja namoni yango nalingaka JB sans blague parmi ba musiciens oyo nalingaka na mboka oyo soki baza 10 JB ya na kati po amema style moko ya luxe mm. qualité depuis Wenge a modifié ba données ebele on lui doit ça mm -hmm. et ba ageyaka nga omoi babiloko naye azala nango ata wana kanda te oye eh, température ça va glycémie ça bon biloko wana sikoyo nalelaka ye mpo ana a créateur ozomona mm. eh. en dehors de ça c'est un homme sympa mais maintenant je l'entre dans l'angle spirituel. D'accord. JB baba musicien oyo bazwa succès trop jeune. Trop jeune. Moins de 20 ans, bakoma déjà bato minene. Ils ont fait la vie. Omoni spirituel ndenge ezala wana. Eza na ba conséquences. La spiritualité. Moni succès. Ata ozwi kisi te. Mais il y a trop de propositions. Balimbisa nga na bi bato mosusu bakotomboka, mais je suis pas dans la flatterie. J'aime JB pour de vrai et je crois en lui. Et bato bakamwe kutu na église lobi na teyi na kombo na ye pe ya komona ke ba coïncidence eleki trop. Comment il va faire? Je lui ai dit a supporter, abunda, a répondre bato te tina suka. Po il y a trop de coïncidences. Coïncidence oyo eleki ebele, il n'y a plus de justification. Alors JB omoni ba musiciens nde baza wana, ba Wera, ba Tutu, génération na bango nyonso. So otali bien ebele balali. Mais Wera alamuki? Wera alamuki. Nayebisaka yo na prophétie moko boye, na bi 5 musiciens moko bakosila. Mais moko akosekwa. Donc je croyais c'était JB. Mais ba réclamation et réclamer est trop. Quand vous commettez, quand vous faites, quand vous avez du succès venant de Dieu, ça ira. Mais succès naturel, oyo ya bango, ils ont toujours accompagné na moi fréquentation. Tantôt moi mutu wa bite, zo ata moi beta boy. Na peut-être zo ko. Mutu wa oya boy, zo ma pousser ro tient na lolemo. Nécessairement ebomi batu te esali eloko te. Mais ba entraîner yo tango sine eloko moko boye. Na na ba gris gris moko biloko moko même ya superficiel. To mutu moko boye, bon moi je te soutiens, je fais. Ba conseil ba betaka wana. Ya bato mosusu omona en plein concert boye, rapidité aye asali accident akufi. Po azowela concert ya JB to ya wera zo ya mutu moko boye. Okomona bato boye na kati ya plein concert bafula stade wana, omona moto aye boye bafini ye azongi ndako abeli akufa. Donc il y a trop de choses oyo eza na contrôle na bango te. Oyo esalema chez Dieu il faut efutamaka. Toute action oyo ezali biblique te ezalaka accompagné na retour satanique. Yango mona ba musicien profane soki abongoli motema awumelaka te. Bato bawumeli, moto awumeli. Carlito. Carlito, parce qu'il a fait la vraie conversion. Et puis a apparaîtraka te, trop te. Il est toujours dans la prière. Il se protège toujours tout le temps. Na mona ye ti abande pa pasteur nanga masala nga moko boye azali na Paris wana akufa. Donc ti abanda wana azali vraiment consacré. Il est conscient que je peux mourir. Alors je dois rester accroché à Dieu. Asa ba bon mebele te ka moko wana. Ka moko. Donc il prend tout son temps mais à conserver vie. Les restes oyo bazali na agitation bakufi. Ba debaba, ba Nakumuda. Nakumuda, ba les restes bakufi rapidement. To succès ke libela. Alors, ça c'est premier aspect. Deuxième aspect, c'est lui qui connaît ce qu'il a engagé, ce qu'il a fait dans sa vie. Il y a des erreurs personnelles avec des filles, avec des enfants d'autrui. Tout cela pembe, hein. Non mais tout ça, yo. Tout cela Tout ça, pembe. très bien. Je connais bien. Donc, ba réclamation, sans citer le nom, ba réclamation, il y a ba femme, ba femme mariée, ba fille. Kolelisa. Batou. To mibali moko boye ba botoli mwasi kolelisa. Kolelisa ba parents. Ba acte wana pe na kati ya musique ou na bonzambe nde tozalaka efutama. Tu as compris? Très bien. Même tant que mon a eu problème là, et bandaki d'ailleurs mon temps fille wana s'est réveillée moi danser wana. Mwana nsuka. Mwana nsuka. À partir wana ba réveil déjà na sentaki danger déjà. Si l'histoire là était vraie, il y a eu des plaies. Est-ce qu'il a résolu ça Parce que tout se paye ici-bas. Tout ce que l'homme aura semé, le moissonnera. Na longwa côté spirituel, na côté siko, na côté physique et relationnel. Batu oyo lelisi. Côté sentimental, ça dit ba fille, ba garçon oyo ta so botola basi. Mwasi alandi yo, olingi ye, obandi obima. Mobali azolela. Ba frappe, ta mosusu oboteli mwasi moko mbongo, chaînette, ba biloko moko boye, mwa bescroquerie propre. Oyo ezalaka pese na piaka na chaînette wana. Nalatisa yango nko natika nango. Mais mobali moto asomeli akende na ndako babeti ye. Ta mosusu libala ekufi. Trop de pertes vide wana epeyaka pe. Avec le temps. Avec le temps. Soki bato wana baza bato ya butu, c'est un champ très bien de réclamation. Troisième aspect, musique proprement dite. Musique esali eza mosala te. Te, nazoloba musique proprement dite. Mosala. Mais sikoyo mosala wana eza na ba compromis. Ok. Donc au-delà ya succès, au-delà toyei na kati ya musique yango moko. Ya musique yango moko. Eza na ba ba ba, ba demande nango ezosenga il faut po eloko wana esimba. Bale il faut entraînement, bale ba, ba, omona eh, ba, ba répétition, ba biloko ebele, ba biloko ebele. Na mpo evanda, il faut quoi? Nde ezala ba équipe. Congo nyonso ayebi ke mpo ebale evanda, il faut omona nganga. Omona mort mort, il faut omona mwa mutu boye. Na miziki pe mutu moko akoyebi so eh, mpo eloko esimba. Faut tomona mutu Faut tomona mutu boye, mvula ebeta te, concert oyo eloko boye esati. Papa to olingi te. Miziki wana ba caprice oyo ezosenga yo leader mutu okende. Faut engager orchestre na kombo ya bato wana. Concurrence ezalaki entre bango na ba Wera na ba orchestre mosusu na ba la Vignor esthétique. Ba concurrence wana ezali kosenga côté musique, il faut ba biloko mosusu, il faut esalema. Que nous on ne voyait pas et que eux ils savent. Biloko wana ata mosusu ba mona oyo ya minime, oyo moto akokufa te. Mais toute action satanique ezala na répercussion nango tôt ou tard. Ata ba biso kisi oyo moto akokufa te. C'est eux qui te disent. Mais na spirituel, bango bato ba récupérer. D'accord. Ozo comprendre? Bon, il payera pe. Alors, pour maintenir succès, maintenir makambo ebele esengaka beaucoup de conditions. Ba conditions wana ezaka biso ba leader na bango ba leader musical bato bayebi yango nde ba maintenant. Et sans yango moyen bo évoluer bien. Bo évoluer ndeni. Joueur nyonso même na poto balingi ata sport mais moi talisman il faut ezala. Moi eloko moi il faut ezala. Monde ezotambola bongo. Biloko wana nyonso eza na ba prix nango à payer. Ato futi yango tout de suite te. Ato futi yango te plus tard ekoyela. Yango ozomona où tu maintiens. Ko continuer na biloko wana. Mais na cas où naomona Zube, c'est quelqu'un qui a tout laissé. Il se concentre maintenant sur ses enfants, sur sa vie, sur la musique normale. Mais ce que normal yo beti maintenant era ba concurrence, ça s'est passé comment? En dehors des stratégies. Na biso ba biloko mike mike oyo ba yela biso na matoi. Faut to kunda mo eloko moko awa, faut to sala mo eloko wana. Moto akokufa na ye te, kobanga te. Zwaka poussière tia boye. Otieka okoti. Mais na monde d'occultisme, bango ba compter. Ba ya récupérer le yo yango après. Na ère wana yo yebi te oza ignorant. Parce que monde d'occultisme, na monde ya musique, na monde ya sport, na monde ebele, ba kokosa soki ya rien. C'est une science, ça c'est une philosophie. Mais au fur et à mesure ozokota, okomomona ke ah nzela ekomi kosere sere. Alors maintenant moto a ressaisir abi non, je peux plus. Mais comme motu de se kotaki, il y a des Oza choix te. Ouais, choix te. Alors maintenant, ou tu continues avec eux, Ou tu laisses, tu vas vers le véritable Dieu. Mais tu fais ta musique avec Dieu. Mais musique etambolaka na baambiance, etambolaka na mamasanga. Est-ce que discipline wana bonzambe Discipline wana na bonzambe mpe ya trop de contradiction. Mais au moins oza polele. Mais il faut carrément kaka kozonga. Il faut kotika nyonso kokende epa Nzambe. Kotika epa Nzambe carrément ou o mélangeaka mélangeaka mais mélangeaka wana oza en garantie te parce que osambela vrai Dieu te. Lokola osambela vrai Dieu te, le monde des ténèbres aosali aokota. Il va frapper. Ao frapper bana. Je suis docteur Pichou Tondele, pharmacien de formation. Je suis formée à l'université de Kinshasa à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marien Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturels. Babenge bamarie basi babili otango tamponi zipi yango nyonso emonani te. Okefeti boye nanga nazipa koteni tetete kari okefeti boye nanga te nayela yo baproduit obanda kala mpona batampo wana savon dilsi pembe mwindu akosokola yango c'est sans problème. Dissure collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissure réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. D'ici cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Avec Dixie. Toujours. Les gens racontent tout. Hein. Nga bayebisa papa na nga aza elima ti. Moto oza obanga nga ti. Na te soso ko. Eh. Donc ce qui se raconte là, ça que JB ayeba na Wera ayeba. Mwana oyo nakende kobala mwana oyo mais ah na yo omona bambeli na butu ye olandela nga atiki. Mais eza bongo te. Mais azo payer prix. Na bana na mwasi. JB a subi le divorce choc. Na mwasi oyo ye alinga. Mwasi wana akenda akebala, akebala, akebala. Choc. Déjà le divorce bana oyo bobota libanda eza différent. Mais mariage oyo obotami e déséquilibraka. Yo ovandaka na mwasi na ndako oyebi ndenge eza. Soki aboswani 3 jours. Omwana na boulot mpe ntina te. Oya boye makelele donc moyen te. JB a subi le divorce. Contrairement à Wera, qui est resté avec une seule femme. Lui, il a divorcé à la femme de son cœur. Na ba retour ya biloko wana nyonso ezo peser sur JB. Toloba tofinga ye, toloba oyo tokoloba, mais kota na paix na ye omona. C'est pas facile. Est-ce que yo mona mwana susu aso mwana petit wana moto ayaki nango na makambo ya JB? Comment nani nani fiango? Nani? Oyo ya Mwana Nsuka. Mwana Nsuka. Est-ce que tous ces problèmes-là sont résolus? Imaginez que JB doit gérer tous ces dossiers-là pour maintenir la paix dans son équilibre familial. Côté oyo azo kobala souté parce que il avait beaucoup aimé une femme et puis ekabwani. Ata alinga reconstruire. Afa alinga reconstruire. C'est ça. Et ça pèse. Et puis il y a des gens oyo pe bayebi bango. Oyo ba traita na bango. Maintenant, le peuple aussi qui observe. Bamoni JB, Les fanatiques. ba fanatiques et tout ça oyo ba gérer. Nasali mwa ba répartition ya mike awa. Tomona neti bato mosusu oyo ye azali na bango. Tolandi tozika deux premières, deux dernières années ou trois dernières années. Okuta ba mulala danser wana akufi. Ma soki ma Martina soki nani comment? Martina. Martina. OK, OK. O wana akufa. Sans alcool, ouais. Sans alcool. Cuisinière na ye. Mutu moko naza kolamba so na ndako na ye. Ah bon? Wana yebana ta? Oui, mais eza bongo akufa. Seguin akufa. Zulema akufa. Mwana Oceane akufi. So otali ba mort yango eza réel na bapota. Accident. Fille ana Canada, danseuse wana Canada, accident. Mwana accident. Seguin accident. Sulema likolo. Eh, baoyo bazalaka pembeni pembeni ba oyo mosusu natangi bakombo wana te, oyo bakufa te mais baza na baproblème na makolo, tu vois. Bon, so otali et puis en peu de temps bato bakufi. Le monde réel ata eza naturel, bamomona non, bakopesa faute epai ya JB. C'est pourquoi bato baza tout autour ya ba JB lokola ba nani, Roger Ngandu. Roger Ngandu, c'est un garçon qui réfléchit bien. Il faut vraiment le consoler comme il faut. Nayebisaki ye aluka. Roger Ngandu, Trésor Banza. Eh. Et puis moto nanga mosusu. Vozala vraiment vraiment permanent. Parce que eloko oyo eyaka, omona moto akomiboma na bato ya poto. Mais biso ba Congolais, JB aza fort. Mais très fort même. Très fort, mais il y a un moment, force c'est là. Actualité 2 ans mobima ezokendeka epa na ye. Pas na bonne chose, na baconcert te, banini, mais sur les mauvaises choses. Eyesa mpe ke aza na projet ya concert. Ekase mbala moko. Ekase mbala moko na badira bato na banini. JB doit être fort, entourage faut eza fort. Yango omoni nayebisaki ye na bémission elekaki, aluka pasteur moko ya makasi oyo aza sincère nde na oloba boye, oyo akoyebisa yo ce que toi tu ne veux pas entendre. Abiso papa JB etala ça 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 ça, parce que bana faut ba évoluer. JB a l'argent, JB c'est un gars classe, il a tout, mais maintenant avandi mpe azotala bana. Alors nous devons l'aider. Moi, en tant que prophète, on doit l'aider. Il faut que JB prenne maintenant le temps de prier. Est-ce que bino bokokende avant on a toutes nos questions wana, pourquoi bato bazomona yango kaka nyonso spirituel? Hein? Pourquoi ozobimaka nyonso faut la spirituel, alors que bato mpe bakuta na même problème que JB, mais baza bamusicien te, baza bakozala mpe na monde na bacongolais mpe kande biso toala na kini mpe kaka ke motu mpe akufeli bato successivement? Ça peut arriver à tout le monde. Ata okufeli te. Mais mpo azaka star yango Tolobi, ndenge wana. Bon, le temps de retour, tout ce que l'on sème, soki emirir, monde eza cercle. Soki olonaki eloko awa, ntango ozotourne, okuta yango kaka wana. Okuta eloko wana ekoli. Ekomi kosenga baretour, olia mbuma. Donc baretour ya biloko tu natangi yo wana, oyo motu moko akufaka na concert, motu moko boye na stade, vertige, ake kufa na hôpital, baomentionne yango te ke akufaki na stade, ebimaka Kuna kuna. hôpital. Alors toutes ces choses là maintenant, attaque retour na baconséquence, moto akosubir yango eza nani? JB ou entourage ou bana. C'est pourquoi il faut prier. Ils ont des restrictions, baza na bakomi na champ limité et c'est ce qui fait que JB souffre, basouffraka. Alors basala nzambe nini oyo JB akopona? Olobi bato baza sérieux, baza sincère, mais oyo bango ndeni? Est ce que yo ntango ozwa initiative ya boye, okoki koanticipe te koluka pasteur Chubin? Pasteur Chubin aza pire motu Aza ami na ye, ya pote mais- Kokobar. Mais akenda te na Paris, tomonaki na église na ye Oui. chez village Kokobar, eza quand même sa famille. Bokokutana, bolobi bo topusana mpe pembeni ya artiste na biso, Bon, artiste, ndeko na biso. Artiste ayebi ke aza na vie privée na ye, akointroduire n'importe qui te, mais asala choix ya bampaka baza, bapapa kelani baza, bapapa ya sérieux na mboka oyo baza, oyo baza nanu na bomoi, bakondo ya kondo wana baza. Kondo ya kondo. Bapapa moko boye basalelaka nzambe, oyo baa na discrétion bazali, oyo akoki kokutana na bango, baprier mpo na ye discrètement et puis ils font des travail de prière. Nakokende mpe na catholique. Bon, nga naza réveil nango ntina moto na catholique te. Honnêtement parlant, limbisanga, je suis pas contre l'église catholique, j'ai beaucoup de respect. Nauti kuna, nasali petit séminaire, natanga kuna, bango baforma nga, mais en tant que réveil nango ntina moto na catholique te. Mais Il peut aller là-bas, il y a aussi les exorcismes oyo eza kuna. Protestant, neti kondo akondo na protestant. Ah, protestant. So mwana ndenge na Il a besoin de la prière. Pour être franc, c'est JB qu'on réclame maintenant. Ah bon? Pour être franc avec toi, c'est JB. Ça devient sérieux. C'est la mort qui cherche JB. Ça, c'est le prophète Denis qui parle. Mais bon, soki eza ndenge wana alors ça craint. Bien sûr. Oyebi na ero pasa nango mpona mwana wana te. Perdre un enfant, c'est terrible. Non, non, non. Mwana âge wana déjà, donc. Nga na perdre mwana ya 9 mois ya mwasi na Paris wana, mama Tina. Ou mama akufa ou mwana akufa. Wow. Papa, na campagne lobi. Tala ba coïncidence. Na oteya na olela, bato ba comprendre te. Tosali 5 ans tolukaka mwana. Mwana monani ya mwasi Abotami na ye pe. Abotami akufi. Wow. Osiko ye moto mwana se akoli. Koli. Na beauté wana. Beauté, tout ça. Je te parle ici en tant que prophète. Politique, musique na biso na ba église ekomi trop spirituel. Il y a eu trop, en fait, biloko yango ntango eyaka bakopresente oyo te ke eloko oyo eza kisi to eza magie te. Balobaka eza nango eloko te. Philosophie eza nango eloko te. Eza kaka mpona mwa lumière. C'est pourquoi bandeko na biso ebele baza piégé. Alors yebisanga osala musique ndenge. Mais pourquoi ozoconsidere kaka na ntango date s'approche mpenza boye tokende likambo ekoye tosala boye? Heure nyonso alingi asala, c'est la réclamation. Heure nyonso alingi asala eloko ya makasi, pas événement, il faut eya ekase. So ake kosala yango, so ake kosala yango, baloba alekisi ye. Alesa aussi ye mpe azokita. Congolais na africain alingaka mpe bongo te. Biloko yango eyakaka ndenge wana, meme epai ayeka azwi bete meme bamise nyonso. Nga nasala campagne mosusu na stade de Martyrs, maire akufi. Kizamina asala tata na frère leki ne ya mobali akufi. Ekotie na fait accompli, oteya ou osala nde. Mama Tina akufeli mwana na butu, ngai na okende oteya lobi na ntongo, naolela nzela nzela nzela. Courage, mokili etondi abandi. Donc ya JB sikoyo eza ba retour. Ok. Ba réclamation. JB ozoyoka nga, trouver une solution pour ton ami. Wana pasteur Chibin. Eh, namoni obengai nga mais Ah, abengaki yo? Namoni te abengai nga. Mais namonaki après retard. Basoto ba prière nini esengaka na moment oyo? Na Europe mpenza il faut sacrifice. Sacrifice. Il faut omitika mpenza ba jeûne et prière. Ba sacrifice. Akutana nde na escroc te. Ozo akutana na escroc aolia ye mbongo. Faut pesa so mbongo. Aolia ye mbongo, motuka oyo eza mabe, oyo eza mabe, oyo eza mabe, oyo eza mabe. Il faut dégager. Dégager yango ye moko moto azwa. Po bien mal acquis ozonga epai ya moto asali service. Akutana na pasteur Makiona akekundele biloko na se ya mbeto. Na kati ya wana pe su mabe na nde eloko nazoloba. Alors moi je peux pas le conseiller d'aller vers les jeunes. Il faut akende pa bato baza na mature. Associer ye bango na mutu moko prophétique ya actualité ya à présent net nani, mais mankioniste eza neti tobomi su ye. Po mankioniste aoya omoni nga ndenge alongoli karo oyo atie nyoka na se, azwi karo ya sika ya boye atie awa. Mais atie signe ntango aya kobuka awa, aluka abuki ata mwa de ya lokuta, aye na troisième oyo abuki yango, nyoka ebimi. Yo deja na kati ya bapense na kati ya nyoka wana batie nkombo ya Daida, un exemple makelisi ke awa Daida azokende. Un exemple. Qui est fou? Yo osali. Donc naosenga vraiment Tubin, prends ça au sérieux, tu es mon frère. Euh, ou akozwa basi mama nzambe ya basi eh, neti mama tina basi il y a des femmes sérieuses hein, ah ouais. comme mama tina boye baza andeko na bango ti mm. baza ya bien oyo basala makiona te ako accompagner na bamoment oyo il faut un grand homme de dieu mais soki asambelaka déjà na bato na ye aza na bango mais baza moke esimbi te soki ozosamba na bato bazokufa sike ba moke te puissance ya moke mpo nzambe alobi il y a aucune tentation qui est au-delà de votre force donc épreuve nyonso eyaka nzambe atiaka capacité moko boye mm. epa na yo mpo osupporte yango alors soki bapaster baza tout autour na ye en permanence mais soki l'hémorragie continue sans être arrêté alors c'est que puissance na bango eza na se par rapport basala moto akufa ata après une année mm -hmm. ata mwa 2 ans mwa 3 ans non fo olongoloka liwa libela elongwa kaka te nalobi mais ata wama bongo ça va mm. mais oyo epede ezolandana c'est pas bon c'est l'esprit des morts et c'est la réclamation maintenant ça va les toucher parce que dernière instance soki asala attention te oui soki asala attention te okoteli po il est déjà en rouge merci prophète nde aza wana nde ngai prophète delis namonaka il est déjà en rouge c'est-à-dire il est déjà touché baza trois musiciens moko aza mwa mokolo na bango eh. mosusu aza mwa jeune moko plus jeune que bango oui. moko plus vieux que bango oui. en fait quatre mpona kosa te oyo baza na collimateurs ya réclamation satanique ndenge diable azokende kobeta bato ya théâtre abeti ebele mais baza ebele oyo bazokufa bakokufa ba ebele parce que basignaki bapacte trop pointe noire ebebisi bato trop nigeria afrique du sud pointe noire na bas congo ebomi bamisien ebele na bandundu papa na bakisi ya na bandundu mpe eh, na kisi ya bokoko ekobolesa mpe bato vraiment frank lelo nasepeli ndenge oyaki lelo spécial eloko moi je suis avec JB je l'aime je crois en lui je prie pour lui au loin mm. je peux pas prétendre être puissant oui, oui. mais il y a des gens sérieux encore plus que ça mais le jour où il peut me consulter pour me dire papa okoki aider nga ata na certaines orientations mm. je peux le faire d'accord parce que ndenge aza wana fo aza na mutu moko un responsable ou une femme responsable baza na quelqu'un qui s'y connaît dans le schéma po soki te tokoperdre ye ndenge ezokende tokoperdre omoni ba biloko mosusu bato baoloba neti bacharlatan na ba tv konéglige yango te omoni nzambe mpe azoloba akoloba parce travers que ndenge eza boye ekotouche famille mama Oui. etouche baparent etouche baleki etouche quand il y a une réclamation ekenda otouche mpo mbongo nyonso wana balia na alia mbongo azwi te mais soki ye aza réclame seke mbongo na ye mpe eza réclame alors baoyo balia yango oyo baparticipa na yango donc s'il y a une réclamation ils peuvent tomber dans le piège de la réclamation bakokufa te eza te ke ye azwi kisi asite bato te te na explike oyo baréclamation nyonso wana biloko nyonso oyo ekoya na conséquence ya motu mpe Merci prophète Denis Lessi. Je pense que Bandeko Bandi biso avec beaucoup d'attention et va comprendre. Sans prétendre qu'il y a ça, mm. que nalobi ke JB boye te. Mm. Mais délivrance ezosenga motu akoyebisa vérité. Oh non, je n'ai pas fait ça, ayebisa te. Loba boye, sala boye. Ozali boye. Osala ye boye. Omoni motu oyo naoloba. Motu azoka ye soni te. Aobanga ye te. Mais motu akoyebisa ke non papa, moni place eloko ozoloba na ya lokuta boye boye ya ça ya ça ya ça dans le vrai makiona te soki biloko wana nyonso ebimi nde yango yango nde kosunga ye aconfesse. A se repentir mpe ayebisa ba faiblesse parce que on confesse, on pardonne en confessant. D'accord. Sans confession, on pardonne pas. Yango Nzambe alobi, tu confesseras quand quelqu'un commet une infidélité devant l'Éternel, il confessera son péché, il restituera. Net soki osikoke moto, il faut ozongisa. Ozongisa. Tu vois. Soki oyibaki mwana mwasi moko chaînette to il faut ozongisa ou l'équivalence avec un cinquième. Donc il faut que moto akosala délivrance wana eza deux trois personnes moko très bien travaillé oyo ekopermettre bana fausseté te, bana fausse te, baolenga te, baokende mpenza na bonzambe et ça va l'aider à stopper la mort, ça va l'aider à stopper certaines hémorragies, des choses. Et à ce moment-là, il continue à faire son travail, mollo, mollo, petit à petit, toujours à conviction na ye, akoli atiki na ye abi bon, je me repose. Très bien. Et y Merci compris beaucoup. tout le monde qui me suit, tous les autres musiciens. Awa nazoloba na émission na yo. Nabi j'ai vu oyo baza déjà na étincelle ya rouge na nzoto. Moi mokolo moko par rapport na ba JB, na moko aza mwa leki par rapport na ba JB, na moko aza presque ba Ba équivalence na JB, na JB. 4 personnes oyo baza na collimateur bako subir presque biloko. Et après ça sera la mort. Allez, merci beaucoup prophète. Je pense que bandeko Bolandi biso eza émission ya ko zwa au sérieux parce que tu es là awa, je pense que prophète Denis Lessie ezalaki vraiment long pour kotalisa biso qu'est-ce qu'il faut. Toye awa te pour te vendre la vie ya JBT. Aza star na biso, aza moto biso olingaka, a bercer jeunesse na biso, asali makambo minene na mboka na biso, aza patrimoine. Toi la besoin na ye. Mais soki makambo Azala. ye, tant que Faut to basala aider. Nzambe, topusanaka boye, po biso tona droit te, to basala Nzambe te, mais casquette ya Mbede Denis lelo eza ya analyste te, eza ya mosala ya Nzambe. Yango to natiki pena temps à expliquer biso ce qu'il faut. Tosala yango de temps en temps, bomonaka te tosalaka makambo. Soki Et puis, analyse ya analyse. Botindela ye pe mwa ba message Botindela ye d'encouragement. diabolisation te ke Te. non, botala awa boye, Ah, eh, awa yo, boye. ke osala makambo, non, non. Non. Faut aimer. Et mis de compassion. Yango mona bato ebele babika na nzela ya Jésus par l'amour et la compassion. La compassion. On ne doit pas aller agresser. Non. Ou kofinga Akufeli. prophète, hein? To kofinga nga te. Eh, boye Na kaka- analyser. Oyaka kaka boye te. Eh, oyaka te. Autant, voilà, donc c'est Ah, important. Le héros, papa Chéri, on a besoin ya biso nyonso. Basala Nzambe, ba musicien, ba journaliste, tous à l'autour na ye pour na ko soutenir ye. Alinga na- na Na lakisa nyonso, oui. contour nyonso. Contour nyonso, voilà. Ba passe ni aza nango. Ouais. Bana na ye ba faire face, ba mariage na ye, ba biloko ebele. Donc c'est quelqu'un qui n'a pas subi seulement une chose. A leki na mamia Il a ye. plusieurs coups. Merci beaucoup à Adonis Poporo, hein, le président Bosso. Merci à toi. Merci également au VK. Lui, on l'appelle bien sûr Blanchard Konapungu. Merci à toi. On est donc ensemble. Merci également à Christian KKS Kakwai. Merci à toi. Merci au DG Didi Levissi, Lunga, clin d'œil spécial à vous. Made Bopo, vraiment de Colosie. Sans oublier bien sûr bandeko nyonso bazalaka na biso bien. Et puis, na kobosana te, Djonga Okula, na pesi, Djonga. na pesi ye mbote. Merci beaucoup à toi. Niki Kolapa Diezola. également. Diezola. Moto moko super bien. Bambote no yango wana. Spero Sole, monsieur le président, merci à toi. Merci également Spero Sole. Alain Dina, Spero Sole. Voilà moto na route. Eh, moto na ngai. Spero Sole. Merci aussi à Alain Dinamolo, mon surprise agréable. Sans oublier merci Tico, la première dame Kepe de côté Lausanne. États-Unis. Eh, toke kuna. La première dame de Lausanne, il y a papa Nabiso Gobelisha, papa Rich, Andy Luwawa, un enfant pas comme les autres. Na États-Unis, pensez na nani? Tobandi na Mpia, Serge Mpia Serge wa Komanga. Mpia. Ah. Et puis toke Wana na Dallas, Las hein? Dallas, toke na Las Vegas. Tokutana na nani? Junior Tunga. Junior Tunga, na Arthur Nzemene. Arthur Nzemene. Bango tout. L'homme de Yoshi. Papi Nsasa. Papi Nsasa. Bango, monsieur le président Papi Na Nsasa. Prophète Konde. Prophète Aza Konde. kuna. Aza kuna. En Ya tout cas, Liloba. bana Dallas, bambote na bino. Bana Bozo ebele, Dallas. hein? Ba Ruth Maher. Place, place il faut ya olala wana. Ah, Place ezala. place ezala kuna. Ah, kitoko. Maintenant, ben, voilà. Suka Donc, na break. bambote ebele. Alain Moïse Kachala. Petit na ngai, nabosani te petit na ngai Hervé Mpeti. Hein, bandeko tout balingaka biso na Dallas et puis ben, na ba état nyonso, Mémoire Boudimbu, le grand producteur ya Malisa Loboko, Blanchard Moussaka, mais c'est le savant. Peselanga mbote na Chico Samu Lumière. Hein, peselanga pe mbote na Inspecteur. Inspecteur. Bien sûr, euh, bambote na yo yango wana. Petit oyo te pa Koffi ayoyemba oyo nani? Omba lipasa. Omba. Ah, omba lipasa. Merci nayoki libanga omba merci. Ah, bwaki. Nayoki libanga na ote. Omba bwaki nga te ma trop. Ah, yo. Bienvenue Makanga. Makanga. La paix. Makanga. Nabosani te pasteur euh, patron Beda na le beau gosse na Muya ya Patrick. Naoleleke pa pasteur Muya azongisa nga TV te. Banda akanganga nzondo ti. Guerre esila ti mo bazongisa. Te guerre te guerre ani. Nzondo eza na guerre te. Naobunda ndeni. Nga azobundela president na minute oyo naobundela mboka. Fo nazala na place. Danger. King Lova petit na nga. Mwasi azobota lobi. Soki lobi après lobi. Guy Lwandombo oyo. Hein? Mm. Ah, mutu na biso. Mm. Gouverneur mama Fifi Masuka. Mama nazo souffrir. Ana mutu oyo akolakisa ba œuvre ya osala te. Ah, Faut tosunga ye. Faut tokende kuna. Eh, maire oyo il faut asunga. Yango to tolela DG Costa itango azongisa biso kuna. Voilà. Toluka moyen ya kokutana. Ah ouais, maire asali ba œuvre. Tolakisa ba œuvre nyonso mama asali kuna Lolaba. Gouverneur Kiabula pe topesi ye mbote. Mm. Dede Mopasa. Na Didier Budimbo azomema biso na Coupe du monde mm. et puis na CAN. To gagner yango après tozongi. Mm. IGF Jules Alingete. Alingako mingi. Ah, IGF hein, topesi ye mbote na ya Willy Musheni. Ah, Willy Musheni. Koda mboka ya Willy Musheni. Koda mboka azokima téléphone. Mm. Te aza très occupé. Ayeba formation eleki akoma kokoma koma pamba pamba. Et akomi na bureau. Akomi na bureau. Ya Willy Musheni, tozolela kaka. Nadine Mamona. Mm. Petite sœur na nga Mudims na Pascal Kester adjoint ya Sénat. Petit Butu akenda wapi? Azali. Nakoyela ye. Heure moko boye azomona ba esprit moko boye. Te esila. Esila. Merci, tosisi na biso ya moto na Nzambe. Ah, na, na tosilisi. Tosisi. Eh, to, e, émission ya lelo ah. ya telema ka boye calme. Eh. Nalingaki tosala mission boye mpona eza makambo ya sérieux, tozwa yango mpe au sérieux esalaka bien. Bandeko nyonso batali biso, merci na bino na ba soutien mpona oyo nyonso bosala mpona biso, toza vraiment ensemble. Merci. Et courage à vous, courage également à tout, tous les staffs qui entourent Papa Chéri JB Mpiana. Merci à mon ami et frère Roger ML, l'empreinte digitale, Roger Ngandou. Je pense également à Trésor Banza. Merci également à Bandeko tout. Euh, voilà. Ozongisa biso restaurant. Ah, ekozonga. Te, toa grève. Eza esika na biso. Te ezonga. Tosala eloko moso ya kitoko. Tala yo moko yo moko enge ebimela biso sura. Soki ezalaki epano. Soki libanda mobulu. Mais faut tozalaka epano. Si si. Yebisa mère pardon. Te ezonga. Merci. Semaine yango ebandi. Bandeko batali biso message. Baya. Baya na Arche mercredi, vendredi à partir ya 16 17h, dimanche 9h. Mboloko 87 ana matete. Nasengi bato tout congolais nyoso zala na confiance ya mboka na yo. To ceder te banguna babotola biso esika. To se concentrer ya kofinga president te. Biso nyoso toza na bambeba. Kobwaka libanga te soki yo moko oyebi ke kati na yo eloko ezo reprocher yo. Nous sommes pas nous sommes pas saints nous tous mais moto ya moto aza na faiblesse na ye. Tosangana. B'opposants nazobondela bino. Si nous perdons Félix, sachez qu'on va tourner 40 ans dans le vide. Il a une mission. 4. 2. Il y a aussi c'est il y a 30 ans. Né à côté base, il y a développement ya beaucoup. Il est humain. Il a commis des erreurs, oui, certaines erreurs. Mais pour na bateau tepse atia. Ba commis ba traître. Ba commis bateau ba komo finga ye, ba komo kosale ba des autres. Que Dieu leur pardonne. Bino bopoza bozawa. Yeba ke oyo okosala mpo na moninga lobi mpe yo okosala. Alain Bolondwa soki nani longola maloba no wana oyo ba Denis Lessi ba Kakeza nde bato babomi eglise. Bino moko nde ba lokoso na bino ya mbongo. Oyebi ba français oyo olobaka na TV eza différent na pratique. Donc nde oyo omona mboka oyo tomona ba Mambi Mulumba ba vieux Ngumukulu Diaka eh, ba tete oyo ba dirigea mboka oyo mais français esukaki na université. Bologna olobaka bien, nga na parmi ba, ba premier fanatique na yo. Mais théorie eza pratique te. Ouais. Toyoka ebele lakini eloko te. Tika makomo na biso. Sala mokambo na yo, analyser biloko nini wana. Opposant mumba bakangaka yo te. Nga natunaka est-ce que yo mpenza ozo opposant? Comment opposant mumba bakangaka ye te? Yo olobaka kaka me bakangaka te. Baninga no mosusu babujaka kutu na bango. Mais yo babujaka te, c'est que yo oza relation quelque part. C'est que yo. Merci eh, prophète. Nzambe apambola yo, nalela yo fort. Kotika kotange biso biso oza problème note. Fati mpe ana problème na mutu te. Biso nyonso. Bandeko na ngai oyo baza na est. Sachez une chose, que cette guerre, nous allons la gagner. On a perdu quelques batailles, mais la guerre, on la gagnera. Et puis, Boya, oh, mwana, mwana, soki ya, ya, nani, soki ya, Museveni. Museveni. On n'a pas peur de toi, monsieur. Viens, prends Kisangani, prends tout ce que tu veux. Mais vous ne dirigerez pas ce pays. Personne ne dirigera ce pays si tu as fait couler le sang, même un petit sang, tu ne dirigeras pas ce pays. Boya, venez. Mananga ya, bao baya na njila, bozwa yango te. Bolama na bino, mami wata, botya muscador na kati, bosangisi yango na, na mbika, tokolia te. Dieu ne vous donnera pas le pouvoir. Le pouvoir se passera que par l'élection. Merci beaucoup, l'homme Donc de ça, Dieu. c'est quelque chose que j'ai rassuré le peuple congolais. Bosomba bandako na bino, bovanda vie na bino à l'aise et ça fera du bien. Merci. Alors, merci. On était bien sûr avec l'homme de Dieu, le prophète Denis Lessie. Ici, j'ai oublié un nom, Bastaf et Papa Chéri. Patrick Kadogo, bandeko nyonso wana bozala na Papa Chéri JB Mpiana. Bo Bozala batela na ye, biso bo ye. batela biso ye. Toujours consoler, Ba conseil ya consolation, bien. oui. Makambo nyonso ya kitoko esala bien mpona kosunga star na biso, leader na biso Mufudin, tolingaka ye makasi. Raison pour laquelle ba émission bozo salama eza mpona ko aider, kopesa ba idée ya sika pour que to arrêter hémorragie ya mabe oyo eza autour ya star na biso JB Mpiana, Papa Chéri. Merci à l'équipe. Merveille Mampouya était là avec vous, avec nous. Merci également à RJ Oulabila. Quant à moi, je vous retrouverai prochainement au plateau, bien sûr, avec un autre invité, mais avec le même plaisir. D'ici là, portez-vous bien et bonne semaine à tous. Au revoir. Maison Awa Toza, chez Maman Nicole Malonga. Yo yaka, oza na poto, me boyebi te. Yaka, ah, tokiti na metro Château Rouge. Daka yau. Daka yau awa. Ah, ozomona oki mbondo. Oh la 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 la. Na Paris. Zela na oyeba, asaka omoni ndaza bo asaka so bino lula metro. Biso batani biso tolinga koloba mingi. Tanga. Awa toza. Awa nini? Awa toza. Awa. Yaka sikoyo na place tokoti. Aza mwana mboka Mama Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga awa toza, c'est-à-dire awa toza na magasin awa toza oyo boyokaka partout na monde. Nicole Malonga awa toza, mama awa toza devant vous. Toza na Château Rouge sur la rue Christine numéro 3. Awa naza na produit spécial, ba produit oyo elongolaka ba tâche. Tozolobela makambo ya ba tampon, ba mama ba bébé ebele, ba mama bazotambola kaka na ba poudre na ba fond de teint. Nicole Malonga awa toza awa na Château Rouge na ye mpona kolongola ba tampon ya ba mama, ba nduta ya ba mama, ba mama oyo baza na besoin ya kosala taille mpona kokitisa mabumu, ba mama oyo baza na besoin ya kosala ba forme, alingi azala na tolo monene, alingi azala na nsima monene, ba hanche monene, mipende monene. Mama Nicole Malonga awa toza nde kaka boyebi depuis 2007 nateka ba produit ya ko grossir ba fesses, seins, mollet, hanche. Voilà oyo evimbisa awa. Mpona evimba. Ah! Non, non. Yo, yo ozomona te. Oyo eloko moto. Eloko evandisaka mabala eza mpona mibali. Grandissement, ça grandit. Dimension olingi soki omoni ekoki koti. Soki wana. Sino kopasuka. Nakotela, nakobongisa. Ezotraite tellement. Vraiment, nga mona aza victime na meki yango. Oyo bazobenga ye na Denis Lessie. Denis Lessie yeyo azobongisa loposo. Ba produit toteka yango légalement na magasin, ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto, tozoteka yango légalement. Je pense que bomoni ndenge eza na ba rayon, eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali ba produit authentique, esalama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. Toza boya te nango Nicole Malonga akosa bino te, ye moto abanda makambo yango kala. Awa toza boya te nango Nicole Malonga. Eh, munwe! Qui a dit que bandule Ndule kozonga te chez Djonga. Chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h ti na minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga ske. Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na nsima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko Afrique Info avec Frank Stemay Kiyanda Nkala twende X Bass Marandura.